Service ya José Bayila. Oui, bonjour papa. Allez, kamata reçu. Landanga na bureau alors. Nga nde mokolo agence José Bayila. Agence eza basée na Rennes. Tous les voyages soki biloko ekomi nga mona yaka mpona kabula biloko ba dérive ezala ebele te quoi. José Bayila, JB Service, Europe mobimba, atie biloko epa na yo. S'il vous plaît papa, biso awa na JBS Service, avant kozwa colis na yo, il faut ko vérifier soki biloko ne ekomi très bien. Ah, moto mokili te. Soda ya poto moto atiki colis oyo. Kera yanga, kera yanga. Barefule yo. Et puis colis oyo na agence nini? JB Service. Bana nyonso ya poto, oyo nyonso kotina eloko. Eza nango adresse simple. Station Sainte-Thérèse na nsima nango okomona JB Service. Zela nani? Eh! Kera mindele basali carte mémoire. 8 giga. Je viens juste vous annoncer qu'il y aura un grand événement qui va se dérouler à Montréal. L'évangéliste Kamboudou Walesa va venir faire une grande conférence ici. Donc j'invite tout le monde, les jeunes, les papas, les vieux, tout le monde. Nazobenga bino mpona croisade nene koleka na kati ya Montréal na Canada. Venez, parce que ça sera un temps de guérison, un temps de miracle. Vous qui avez des problèmes, vous qui, je ne sais pas quelle situation vous avez actuellement, venez. Nazobenga bino boya. Oyo nyonso aza na problème, songolo pakala, maladi songolo, oyo okende hôpital emonanaka te yaka. Mpo loboko na Nzambe eza mokuse te mpona kobikisa. L'adresse, ça sera au 6700 rue Transcanadienne, Montréal, Québec, à l'hôtel Odélie. Mokolo wana ezali le 7, le 8, le 9 juillet. Boya boza déçu te. Pour toute réservation pour les chambres d'hôtel, nous avons 3 hôtels à vous proposer. Le Holiday Inn, lieu où se déroulera la convention. Pour toute réservation de chambre, composez le 1 877 660 85 50. Mentionnez le groupe Les Amis de Walesa. Le Comfort Inn en composant également le 1 800 267 38 37 en mentionnant le groupe Les Amis de Walesa. Et le troisième hôtel, Quality Suite, en composant le 1 800 267 38 37 et vous mentionnez le numéro de groupe 28 24 789. Avec l'évangéliste Kamboudou Walesa, vous allez avoir la solution. Ici Antonio Cavavi à Montréal. Charisme. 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 Raph Ngindu, le présenteur la force qui attire Congo Promo. Congo Boroto, ça n'a pas militaire na Congo Promo. Bongo. Et faites comme moi, allez voir Congo Promo TV5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Mesdames, Messieurs, chers amis, bienvenue dans votre émission Quoi de neuf, émission socio-culturelle, présentée comme d'habitude par votre humble serviteur, Maître Joe Matope, 2 fois maître, comme j'ai l'habitude de m'appeler moi-même. Et encore une fois, nous sommes depuis Kinshasa, capitale de RDC, au centre de l'Afrique, précisément dans la commune de Bandalungwa. Bandal, c'est Paris, les autres aux Bandal. Vous avez remarqué déjà que moi, en gros, il y a bateau Bézalé, parce que ici nous sommes dans la commune de Bandalungwa. Cité Moro, ambiance, c'est Ramaka, c'est là où il y a des gens fréquemment, bah, ça sera toujours en mouvement, là où les gens aiment bien s'habiller, là où les gens aiment bien ce qu'on appelle ici le divers, bah, il y a un peu moins de divertissement, makasi. Toye, to, kutanana, d'abord un ami avant tout, un frère avant tout, et puis confrère aussi en même temps. Parmi, en tout cas, il fait partie de ceux qui ont commencé, on a bien un bon aventure, qui ont commencé cette aventure, c'est-à-dire la chronique sur le net. Aza parmi bateau babanda qui parmi ba, ba précurseurs nango. Lelo bato bakoma pe ebele wenze wenze pe ne bakoma kobenga yango parce que ils ont pe moins image comme un petit peu ternie par rapport ya ba querelle, par rapport ya ba conduite mosusu. To solo na pe na actualité oyo eza lelo ya makasi, c'est-à-dire na botu nde tozwaki news wana oyo bato nyonso bamoni yango lelo, eza que bandeko mibale ya maison mère, ba ex-sociétaire ya maison mère lelo, ba, ils font partie du groupe des héritiers Watanabe parce que tomoni ba vidéo na bango na consort na biso Karine, tomoni ba vidéo. Tomeka mpe ko réfléchir na ye, tosola na ye. Nga naloba ebele te, je vous dis à tout de suite. Mesdames et messieurs, nde natoloba bino tout de suite là na annonce na biso ke toza na Bandalungwa. Je crois vous comprendre que j'ai pas l'habitude de vous mentir. Parce que notre charge est à vous satisfaire. L'information elle est meilleure lorsqu'elle est prise à la source. Source, elle est que un chroniqueur, en tout cas un chevronné dans le domaine oyo, oyo ya kotoyara, en tout cas toutes les classes de musiciens, banda likolo tina se. Tout sur la tour réfléchir na ye par rapport à l'actualité à lelo. D'entrée de jeu pour permettre ngai na na pesa d'abord mbote ndeko Matika Songo, boni yo et puis boni musala. Ouais, Joe, calme, hein, boulot normal, euh, par la grâce de Dieu, je pense que tout le monde voit comment on se porte normal et puis euh, le boulot ça va, clé à Congo, toujours na, par rapport nango, ça fait, euh, euh, ça bouge, na ndenge na ye aza mwana aobouge na ndenge na ye bakongo promo bamko na ye euh, bato ebele ebele ma bamko na ye mais ye quand même ça va akotisa bavideo na ye aotravaille bien merci euh, boye na, na yo euh, na bato to ya congo promo ba ivipan euh, gel choix alaka na congo promo azala su na biso te azala su te ok Euh, baoyo baza nayebi bango te napesi bino kaka mbote badada aza kaka ti dada dada azali hmm, dada international malgré anniversaire na ye kite mais c'est rien du tout euh, merci na Stella Kassongo la merveille la patronne la vraie la baronne madame mon cœur mon épouse merci na Picho Pacha Sotali Konko mes bidosha ba masatu oyo bazwa temps olanda biso na Congo promo quoi Nasepeli na ndenge tobandi na biso na douceur. Nga pe napesa quand même grand merci na ba ebele pe oyo bazalaka na biso, c'est-à-dire notre, notre, notre numéro 1, lui c'est monsieur Raph Ngindu depuis les États-Unis, na yo na madame na bana, notre cordon Timothée Serge Piana, Cédric Bampalenga na Mulume, ye wana aza derrière la caméra, wana bango nde basala ke makambo evivo makambo ezala bien et puis du côté des États-Unis, nakopesa grand merci na ba oyo communauté ya biso oyo eza kuna na bandeko oyo bakomelaka nga tout le temps bazalaka na nga mpena régulièrement là je vois euh, mon ami maître Tigre Thiago Bukasa master na nga depuis les États-Unis ya molongani ya Venus Label mbote na yo place oza quand je te vois directement je vois Féroce Nevemba mwana mama Rosa ye azalaka mbala moko na Frida Moleka master na ngai maître Lourd Fwamba hein, maître Lourd euh, maître Lourd Alfred Fwamba okomi diaspora sika mais ocomprendre que ma chère nayebi ke comprendre place na ça donc yo okomi déjà mais en tout cas ba grand merci na bino tout Bob Mukeba roi Congo biso toza kaka na kin toza dans le bon matika songo tozokota mbala moko na vif du sujet nga heure nazwi information wana ya dadi mula atindeli nga video wana na po tokabaki nga no hier ba ba minuit mpena tokabwani tard ya nga azotindela nga video wana ya naotala nazokamwa mbala moko Ndenge pe totalaki, ndenge pe tomoneli yango lelo pe ekomi repandu na ba sites ebele, bazui bazui ba vulgariser image wana. Tomoni arnaquer R. Kelly, wana petit na nga pena ya Barumbu. Tomoni Oliveira ba integrer Team Wata. Na yo pe en tant que chroniqueur, heure omoni mbala moko eloko ya bongo, eloko nini ya liboso eyelaki yo na mutu? Jonathan Lema ela liboso elinga na moto omoni eh, nde tolobaka moto so ozala oyo banda ovivre na, na gombe cela veut dire wana ba 7 chambre salon 4 salon ba salle de bain makambo tu biloko to ekoka kua so omoni moto wana azokoka sulemba ataki eluka ndako mona malweka na bandal seke motu na ekomi bien te mpona ni gombe mpona ni malweka puis euh, et puis faut sentir que moto yango akwei par terre na gombe basentir ke baza so na besoin no te mpo oza improductif eh, babengani bango donc cela veut dire que bato bake place oyo otangi wana to baza ba improductif ngai nayebi te ngai nayebi que euh, maison mère à bon état euh, de la forêt aza na, na, na états-unis bomona ye bavi comment on appelle ça graduation ya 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 elephant tonnerre euh, Gladys je crois oh topesi mpe ba félicitations ouais en tout cas euh, papa chera aloba euh, Babwaka cri moko boye epa na ye epa animateur momo oyo akeyi akeyi oyo atikali atikali tobeta lisolo ya bato baza vivant tobeta lisolo ya bato bakufa te quoi. Bon nde bake bongo bake na est-ce que bake na, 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 na tombe to bake wapi po to to to, to qualifie bango comme des baweyi na artistiquement parlant. Tobeta lisolo ya bato baza vivant totika kobeta lisolo ya mo respecter les morts respecter les morts. Matizela bandeko balandi nayebi ke bobandi na biso ndenge kaka parce que tozalaka toza à peine na ebandeli en tout cas masta na ngai Kojo Okamanji na Paname wana ocomprendre place tokokende na Mati Kasongo ngai natuni transfert ya bandeko wana Mati alobi to respecter les morts to respecter les morts qui sont morts artistiquement okomi na niveau wana ndenge osala analyse ke oconclure ke respecter les morts ata yo moko mati omoni te koke makasi trop Fiston Ilunga Moloba ayebi makambo na aloba. Eh, ayebi makambo oloba Tika muluba muluba nde aza wana mela mine kaka ezobeta nango ye mais ezokufele kaka na kati wana ministre intérieur ezokufele kaka na kati. Omoni euh, yango nayebisi yo moni tozwa temps ebele na makambo wana tozwa temps vraiment na makambo wana makambo na ngai makambo ya bamaroc makambo ya babrigade sarabati ngai naza te mpona oya kotika bagenre de fleur na bamatanga bato mo boye nayaka heure nyonso heure nyonso te. Naza pe ministre des affaires kuferi te. Oh, na na domaine mo boye kaka ba funérailles. Mais non. J'ai déjà enterré Babia, ça fait longtemps, c'est tout. Na enterra Babia nazalaka na pasi na motema ti lelo. Donc bola musanga esute pasi ya Chokoro na kokaka te. Nafanda na ye donc eza na, na perda être cher lokola Babia. Que son âme repose en paix. Lui vraiment. Donc bato bakufi lelo ata na liste ya bato bakufa so okufi lelo nzambe akokonto nano te baotya nao kuna eza lokola obotami sika ti oza nouveau mort. Voilà yango wana ba nouveau né. Voilà nouveau mort cela veut dire que bato ba euh, comment c'est possible bato boza na bino bien mais bopréféré bokende na orchestre mo bakendaka kuka bamelaka kuka nzela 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 lufu et puis bazozonga nzela lufu leader na bango aza ne ja soki wapi atiki ne bato na ye soki wapi yango wana bazonyokwama na tala nzela ngolo wana na motuka kosala jete kosala jete ngai naboya banzela wana mpo na risque ya métier nakozonga boye nabeli bamaladi na ngai déjà bahôpital nakotaka ezala trop cher donc wana mopasula ayebi mpo mopasula ayebi etaki yango na ndenge ya likolo. Oublions ça, tobeta na biso masolo mosusu mpo je veux pas parler des autres et puis euh, je suis pas là pour annoncer euh, na bato ke moto asali boye moto asali boye rien. Moi j'annonce pour moi à des gens que je parle avec eux. Donc yango wana nga vraiment bon je pas le temps navanda ba minute ebele nake elobela bato bakufi. Jonathan pesa ngai mwa fleur na uh, bukela nga mwa ndambu nalela babi lela na bato baolela sepela na bato bazosepela. En tout cas euh, merci à toi Jonathan Lema boyede ngai vraiment que vos âmes reposent en paix. Bandeko balandi nayebi te soki ngai sikoyo fona bakisa neti nini na makambo oyo ngai naye komonana na yango awa tozo analyse mati akende yango mbala moko d'après ye ses propos n'engage que lui bandeko wana bakomi baoyo baza ba nouveau mort donc bakei na liwa wana d'après mati mais mati tobule kaka wana moto réflexion wana moto osalaki na yango ba ba tard ba 1 heure 2 heures du matin na kamoni ye Lobi nasola na DT ya Kimpoyi azolela, naosola na Ninja Katakata azolela, naosolola na Aza mwana campus hein? Na L1 aza na G1. Dr Pichu Muzungu azolela, Junior Katakata azosisa master na ye na campus etant que maître avocat. En tout cas, ya to tobeta masolo ko tunanga masolo mosusu. Bon, eza actualité taka to oza pango te po yo yo oza oza actualité te. Actualité eza Maroc. Actualité eza Maroc, actualité eza de la forêt. Talaka nan vie atie vidéo na ye na Facebook exauce azolakisa ye anglais. Talaka niveau via mobeta déjà in English. Kasi ka même vidéo wana bato mosusu ba interpréter yango ke non le temps via azoyekola anglais kuna kote oyo ba musiciens baosala ya tout le moins ya zaza. Te ngai euh, je suis pas là pour parler de ceux qui ont parti. Non, je parle de moi et de mes trucs. Ceux qui ont parti, moi je sais pas, nayebi ko tata bakombo na bango te, namona bango pe te, nasala pe ba émission na bango. Olivier na R. Kelly, R. Kelly autaka epa R. Kelly autaka epa Ferre ayaka epa oyo. Nayebi ke oboyi no kaka bango parce que il faut boya noka oboyi na yo ça n'engage que toi. En même temps Olivier Olivier kutu petit na biso ya Kasavobu déjà boye na boye ba JC Kosovo tout ça. Nga nayebi R. Kelly, c'est un américain. Ayaka maison mère. Nayebi R. Kelly puis masa ya ya ya, ya Fally pour pas dicap la mère. Viens na ye. Eh ye wana nga nayebi quoi. Nga nayebi R. Kelly asa ba featuring na ba Céline Dion. Oyo nga nayebi. Sikoyo yoka yoka kasongo nayebi ke tolongwa na biso wana po olingi totelema wana te mais to réfléchir pour une dernière fois ba un nakamwani na yo vers 2 heures du matin nazalaki en ligne na Popol Mopasula à qui j'ai dit bien de bonnes choses motu na nga depuis wana wana aza président ba léopard. Eh, association talaka nga ba association esalama na bakini na rate mais nangaka na association moko ya poto ba Dazoflex ba Popol Mopasula po Popol tanga na deuxième na ina ba na troisième biso tanga ba première et puis na carrière na ngai na travailla mpe na ba Popol Mopasula na travailla na ba Jeune Kanza na travailla ba Charlie Prince na travailla ba na travailla na ba Thierry Lando donc na travailla na bato ebele ba Gisèle Mfouyi ba leader euh, leke leader balekelai donc en tout cas nga na nzoto na nga na travaille na bato ebele quoi. Donc papa mopasula moto anosa ngai mpe te ah moto anosa ngai ezali saint mark tab liwa papa wemba ezalaka saint mark moto abengaka ngai. Donc euh, tobeta masolo mosusu tu eh, voilà te yo wana te yoka yoka réflexion oh lelo nga mutu nayambi yo zela jour yo koyamba yango kotuna nga mituna lelo sikoyo yo ozala fo yo omesana kotuna mais lelo sikoyo yo nde ozotunama fo yo nde otunaka sikoyo lelo ozotunama sikoyo mpasula to réfléchir boye ya natindeli ye video mpe atali Akamwe nde nde biso tout tokamwaki akamwe ah alandi video abi ah noko mais namoni bandeko na biso oyo balobi bakei na team wata mpona koluka vie na bango boye na boye na boye mais en même temps bato mosusu bakei mpona koluka Olympia koluka Zenith koluka poto. Ça fait 18 ans de vie akendaka su poto te. Bamosusu ayaka na bula ke poto na mouvement bato ake te. Depuis akota boye mosala ezosalama te. Apport na yo na kati ya mosala, quand tu viens quelque chose faut amener ton apport, tu vois. Donc nde oye na Congo pour mona, il faut ya na apport, il faut ya na libanga na yo bamona ke yo moto otelemisi eloko ate kozala ya moke, mais bato mosusu nayeba te ba apport ah. Bon, le temps ozolela nga nakobaka na réflexion bandeko babi moto azolela boke bolela na ye elongo Zela nakoba na réflexion. Bandeko balandi. Ere Mpasula atali video ayebisi nga ah frère bana mai balobi balongwe mpo na vie na bango boye na boye na boye mais en même temps Olivier azalaka na ba Zenith Olivier boye na boye na boye ere keli kuta akuti ku ba combattant déjà bayaki donc mama poto eyalaki te mais Olivier atamboli tamboli ake ba poto ayembi ba disque atie ba nzembo tout ça Papa la rappeler so eloko moko ah noko kaka na wenge wana Bato bayebi ke chouchou ya Werra ya makasi koleka Bill Clinton azalaki te par rapport à Celeo. Mais malgre bandaki kotia Bill poids makasi koleka Celeo, mais Celeo azalaki stable materiellement par rapport ya Bill, biso tout tondaka komona yango bongo. Donc c'est-à-dire Heritier bandaka kobenge boss azalaka déjà na maison mère, mais baobenge déjà boss donc na kati ya maison mère. Donc c'est que pour s'épanouir, eza te forcément o envier chez les voisins. Wana analyse je, je cite bien mpasola popolo asalaki yango mpo tolongwa na biso na sujet wana. Yo pesa ata mwa conseil kaka te ya une minute après tokota na biso na makambo na Maroc na bino bozoki ekala te. Pesaka liteya na bandeko na biso nyonso oyo bazolanda. Toka naosolola naosolola na mère na mère Stella Kasongo euh, mère Stella hein, au Facebook ya mère bato na bamona page te yango bomona page ya mère na Joe na ye. En tout cas Stella Kasongo la merveille prêtesse, en tout cas merci quoi na analyse osaleli ngai que Stella aza mwasi, orappele ngai que Stella aza mwasi na ngai. Effectivement nayebi que Stella azalaka mwasi na ngai, mère de mes enfants. J'ai quatre enfants, Jessica Kasongo, Merciel Kasongo, Andy Kasongo et puis Andrea. Pour ton information, Merciel aza déjà na France, mwana akendeka séjour nakoti mapa papa ekolobi te mwana fo bakende France bake visiter na bi ok bébé tu veux partir po bango baloba anglais nga lingala na mwa français quoi na bi awa daddy I go to sleep na bi ok jazz allez I people lodging I meeting Western Union I don't know ski. Is going, is going vacances. Going, is going vacances. Allez, tomorrow, tomorrow. Donc merci pour la, la réponse nous a qui yango na merci. Bandeko balandi bozo comprendre na ndenge Mati azosala na ye ba tournure ye aboyi kaka kovanda wana mais na suka nango soki tozwi conclusion ndenge ya malamu alobi totika ba Wade bazala en paix, ça n'engage que lui, aza na ba raison oyo alobi que non bandeko baza ba weyi lelo sikoyo ba weyi wana o banani mpo nga atangi koma mutu te. Otangi koma mutu te, nga na poza kaka question que Olivier na R Kelly balongo epai ya Wera bakomi epai ya Héritier. Banani Ba Jonathan Lema aza mowei. Ba Fiston Ilunga Muluba aza mowei. Pauvre Jonathan. Ben, pauvre Jonathan, pauvre Fiston Ilunga azokufa kaka ya otala boye moluba azokufa azobénéficie na eloko te na mboka oyo na kati ya ah, ngai pauvre Fiston. En tout cas, bandeko balandi, bino bo comprendre l'ambiance avec laquelle nous évoluons dans cette émission. Mais tozonga na Maroc lelo, ozali mpe ozotravaille, otravaille na baartiste ebele, okotoyaka ebele, en même temps lelo na brigade bo préparer voyage ya Maroc. Mais avant nakóma na Maroc kuna, mpo tokosuka nde na Maroc, mpo Maroc nde yango nde place makambo na bino eza, bokokende Maroc. Tokoyeba mpe soki okozonga malgré toyebi ke mère Stella ye aza mopanzi wana na bapeti. Dans le bon, tokoba na biso. Mati, soki tozongi lelo na ndenge ya monde na biso ya media, ya na annoncaki ke na oyamba yo, parmi ba mituna nazwaki, na epinglaki moko, mais ezalaki brutal, mais napesa yango mwa sens. Moto moko akomaki yango na lingala ya makasi, atuni ngai nakomisa yango, abi pourquoi lelo ba chroniqueur a généraliser, atiaka ba chroniqueur en général bakomi neti bamikala ya ba artiste olie bazala ba collaborateur. Miso bango osimela komela bango mai, miso bango osimela bango ba téléphone kaka mpona koluka ba voyage to nini. Moto wana, yebisa ye merci beaucoup, c'est une très bonne question parce que y a d'autres chroniqueurs baosala la différence entre kozala camarade ya moninga na kozala na mosala ya moninga oyo tobengi attaché de presse. Ce qui veut dire, ntango naza master na yo, cela veut dire nde totambola na yo boye, nakozala susu journaliste te, nakozala su chroniqueur te, nakozala animateur te, na bando otambola no na vulba mpe kotinanga mpe mai onamemeli yo mpe nake mpe olingeli yo momi moko mpe boye, tu vois. Or que rien de là, ce sont des mukala, des musiciens, mais moi je suis animateur culturel. Oyo quand je suis avec musicien, eza pour le travail. Donc pour le travail, naza attaché de presse, na jouer rôle na ngai ya mosala oyo ngai neti tosali baccord neti brigade Sarabati, on a des accords ya kosalela mosala. Omoni yo moko oza wana, olobi ozalaki wana, omonaki ke mosala oyo nayelaki kosala ezalaki ya ngai, ni maître ni nani. Cela veut dire domaine ya moto epai ya brigade, moto na moto aya na domaine na ye. Ngai nayaka domaine ya kozala attaché de presse. S'il y a des missions à faire oyo bato fo basala, nabengi bango basali. S'il y a des programmes oyo fo nakoma na Facebook na nga to fo na partage yango, parce que je joue deux rôles: je suis attaché de presse, je suis aussi animateur ou porte-parole nde balobaka. Donc naza mpe obligé ya koleka mpe na TV mo nalobeli makambo ya brigade, makambo na ngai te, parce que c'est mon rôle. Eloko bato basala babosanaka yango wana, c'est mon rôle aussi. Donc kozala sikoyo mokala musicien, ezaki musicien aza ake boîte, yo olandi ye, oyo musicien ake toilette, yo olandi ye. Osala so eloko te, oza journaliste, mais okoma bazali baza ebele, baza bapapi le fondende, balingaka mingi, balingaka mingi lopele, batya pipi ebele, et puis alingaka mingi badanseuse, alingaka bango batya pipi ebele cursus. Mingi badanseuse nani? Alingaka mingi badanseuse. Parti wana déjà yo soki eka baplace mo enga na oya wana, okomi obimi so bandi kolela, tala place okomi, ebiki eloko kaka olobi oyo, bato deya baolobela yango na seseke, ta Fabrigas atuti vie na ye mpona nini boye na boye na yo bakomi suwa. Bakanga mpe moto azopose baquestion ebi yango. Kasi ngai nalobi vie na ye na soki na vie na ye. Bon, ngai en tout cas nayebi te. Ngai nayebi kaka alingaka mingimingi badanseuse, alingaka mpe pepe ebele, et puis kota lopele, et puis mpe mo mpe avanda bango mpe ameye bango jusqu'à pipe ebele. Là, je dis bon anniversaire à Adolphe Dominguez, le chouchou de tout le monde, avec JB Mpiana, papa chéri. C'est samedi déjà, na Kini Plasma. Kini Plaza. En tout cas, c'est samedi. Venez beaucoup, venez nombreux. Bon, mon abiso, on a pour Matika Songa de la partie. Bien, nakoya siko bozela beta bacostume, mais rien. Joango bomonaka ndeni na obima botuna o papa chéri to Matika Songo, mpo papa chéri akozwa mpe mbati ya yoji ya sumba mpo na benga déjà. Tika bitumba wana, tika bitumba wana, obima libanga pema. Batayela ngai. Aza mvute na makambo. Oyo papa chéri akobeta, nalingi nazala pa mvute. Po lokola moto wana akata suki na motu na nga nabeta ye. Zela zela omoni problème na nga eza nini? Nga naosepela nde tokende na omati nga nazoya kaka boye soki otomboli nga nazwi yango nde balobaka na français je, je prends la balle au bon donc soki edende na yambi bandeko balandi boyoki ndenge Mathieu asali tournure alobi lokola azolinga signe moto ya basuki azobongama so bino oyo bozotala ngai boyebi moto ya basuki boye eza nani? Matika songo yango wana eza na identité crete na kin awa crete so moto akati crete eza na identité na yango so heure yo ozozwa courage osigne moto ya suki ya boye wana Obongami na butu ah? Yo tse yo tse nde boye. Obongami na butu. Ah, na butu Nzambe nde makambo. Eh, nga mo pe na nango. Gege pe muta butu. Eh, neti biso bana gege. Ah, donc oza na gege yango ozo signer, ozo signer, ozo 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 signer. Tuna nini, Joe? Omoni heure moko boye totika kokosa bato, tolakisa sikoyo realite ya bato. Eza te kozalaka ozalaka pomba na ba 62 63 ba 89 ba nini yo boulot yango oye nango ntina 2017 rien du tout ye na bato mosusu omona ye kaka boye neti bajobo osakana boye ozwa likofi moko ekao bato baseki yo yo boulot ekoyai na assurance na obeta loko babenga nga moto ya makasi deja waka na idee wana bato babengaka moto ya makasi idee wana ya ba mise en scène eh ozwa liboka motuwa kao Mbelenga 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 Brazzaville na luki nkai na fungwami wana Jonathan le moko benga kaka o transférer ba code kaka. Oyeke moko oloba ozo signer ozo signer ozo ozo signer mutu mais en même temps mot déjà ozoyeba ke okozwa yango mpe mopanzi mopanzi par rapport à Yebelardo. Te rien du tout ngai biso tobeta masolo euh, poser nga masolo ya Maroc. Eh. Te mais yango nte yango nde sikoyo faut tobeta yango sikoyo po fai tobanda ko nde na yango parce que nde eza boye déjà avant le 30 oyo euh, brigade Sarbati na Maroc ba Dimi Lopez ba Dimitri Lopez baza déjà délégation ya ba massa ya, ya Maroc baza déjà wana et puis euh, toza na particularité mo après consort après ba consort to a brigade Sarbati akokende komona maître Kims Po Maitre Gims avanda na Maroc so bato bayebaka te faut bozala informe ko bato babolaka Maitre Gims oyo aza français arapaka te. Aza nde kaka congolais na kuta changer te. Avandaka vraiment na, na Maroc na villa na ye asalela yango mpe clip asala mpe clip mo wana nzembo mo azalaka na cheval boye atambola atambola eh, wana ya villa Maitre Gims place azalaka en tout cas après wana Brigade Sarbati akozonga Kin na ba poulain na ye baye ba continuer ba voyage ya Goma eyali ba voyage ya Kisangani voyage ya Etats-Unis ezali wana sikoyo omonaka place Messi azoluka alia, alia moto eh, po na mboka oyo Nzambe ntango abandi kotanga chiffre tobanda na 0 toye na 1 sikoyo ntango alobi topesa ba code ya bamboka tomona ya Congo ezalaka ya Willy Musheni nzoka nde ya États-Unis ezalaka 001 eh, donc cela veut dire que Maroc wana bandeko ya Maroc toya brigade Sarbati partout ba affiche eza botia euh, na ba Facebook bato balingi bazwa contact na brigade Sarbati ba émission ntango okita mpo nayebi ke na Maroc ba journaliste mpe baza uh, bazali lokola ba David Mombele baka kuna me baza koto ye mpe na kompana te so babwaka ye lipapu so nini nayebi te Eh. Yo ata ozokende kaka boye nzube na nzube ezozanga te. Te mpo nini bolinga verite? Yo ozokende kaka na dodan okei okei oniati dodan. Nazo freiner mpo nasala accident te. Oh. Donc euh, brigade Sarbati mwana mayele Hercule la force qui écrase na ce que tout le monde a compris aujourd'hui que brigade après 17 ans de carrière Lelo oyo Brigade Sarbati bato balobaki akosila asalaka 2 ans na palais bato balobaki boye boye mais aujourd'hui voilà le résultat Maroc wana eza place bakunda Mobutu Sese Seko Kukuendu wana savoir ne ment pas nani Fabregas aloba voilà sikoyo bomona Brigade Sarbati wana et puis po tolakisa bino ka ozala wana tokenda tombe Pierre Tombala ya president ex president tokosolola na ye mpo naza na biloko mosusu akenda nango atikela nga te nayeba place nini atya yango nasolola na ye mpo nga na moto ya Zaire. Mati euh, Motuna mosusu eye kaka nde tokoba. Nga naolela nde tokende. Tozala moins ti awa, heure tokomi na Maroc boye, tozui attitude moko serieuse, bato ba comprendre tokiti. Sikoyo tozonga na biso na ndenge ndenge tobandelaki. Ngai tozonga nde tobandelaki. Yoka te, yoka motuna. Omoni nde naza boye. Nde naza boye nazolobela Brigade Sarbati, les Sarba, la force qui écrase. Hercule. Donc nazala nanu wana nanu wana navanda nanu wana mpo nasala mosala olingi bafuta nga te na fin de mois vraiment. La yoka motuna oyebi ke Mathy Kasongo motuna yango eza na sens oyo est ce que soki mutu boza na ye baninga te forcément il faut bozala binemi? Non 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 soki mutu boza na ye baninga te dejà soki toza baninga te seke tokutana te tosolola pe te sikoyo nakozala ennemi no ndeni po tozala ennemi il faut tosolola te. Natuni yo bongo parce que na monde na biso oyo ya chronique oyo tozo eza eloko oyo tozomona yango régulièrement c'est-à-dire non zala no calme dans les bons dans les bons dans les bons ah non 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 nayebi te quoi oyebi ke motu nango eza na, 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 na volet nini eza ke toconstate yango tovivaka na kin ngai na yo tomona nde kin yango ezokende matika songo tomonaki yo kutu na, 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 na frère na ngai Yves Ipane mati, mati na machette bato babi oh makambo ekomi na niveau ndeni c'est-à-dire ekomi okabwana na baclan olie bachroniqueur batikala na katikati mpo moto azala mesure ya koyamba moto nyonso ekomi baoyo bazalaka na artiste to baartiste oyo lokola artiste aza na rando na artiste kuna par conséquent ye lokola aza awa kuna kokóma te omona te ke quelque part ezo réduire mpe mosala. Moi je reçois tout le monde. Yo, yo okoki koyamba héritier lelo? Moi je reçois tout le monde dans mon émission. Tout le monde. Nayamba ye déjà. So actualité eza nayamba lokola actualité eza te naozela ti actualité Olympia bazoki Olympia bauti Angola bauti tourner bazokende Olympia. Mpo na bino eza actualité ngai eza nango actualité te naoluka jour actualité na ngai nde nayamba ye mais lokola nanga na actualité te rien du tout là il fait ses trucs moi aussi je fais le mien. Sikoyo na ba collègues ba collègues oyo sikoyo bazo entouré na ba aile oyo bayokanaka te na artiste oyo ozo ozokumbela oyebi ke yo moko ozolinga ozotanga bakombo te bon nga nga natanga bakombo moi je m'assume hein kana tanga bakombo c'est là kozala calme lelo yo ndongo oza wana okoloba yango na face du monde ke soki lelo euh, concert na biso oyo tomonaki na video wana na ba R. Kelly na ba na ba Olivier Karine abengi yo ayamba yo okoleka na émission na te Karine Mokonzi Karine Mokonzi aza mwana oyo naboti mwana oyo nabimisi et puis ye naloba nabotaki na césarienne je suis fier de lui parce que aza euh, lelo na echoue te naboti mwana moko boye azo évoluer mpe bien quelque soit des délires na ye babi babotaka mwana me babotaka motema te donc quelque soit des délires na ye asalaka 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 na ye makambo na ye So abengi ngai ayamba ngai so naa na temps nayebi nanu te il faut calendrier parce que nde naa boye yo kutu nanu émission na ngai nao déjà ezala préparé depuis deux mois donc na calendrier ezalaki sikoyo nga moto vite fait vite fait boye mais non il faut calendrier oleke pa Jonathan Lema oleke pa Fiston Muluba pauvre Jonathan il faut loba pauvre Jonathan pauvre Jonathan na pauvre Fiston Muluba ilunga ya Fiston Muluba nde ezoboma ngai pauvre Fiston Muluba anga ye nabosani te masa na ngai hilaire azoleka napesi ye mbote hilaire wana mere ah mere ok merci euh, to, to, en tout cas to évoluer tokomi biso pratiquement vers la fin tokokutanaka so prochainement te ezala calme tokokutanaka na biso parce que bandeko bazolanda bana besoin ya baprécision mais matika songo na kote kaka ya domaine na biso awa monaka liteya na ndenge na biso ekomi na baclan kote kuna équipe nationale kote oyo bakardashan yo tomono mingimingi na bakardashan donc na bafifisiwa na baboye na boye oza kote wana donc automatiquement yaka oza boye vous jugez les gens tu es de l'autre côté nano soli na ye te non mpo omoni moto yango te de l'autre côté les Kardashians ce sont mes enfants. Nga nazalaka place oyo bato baza bien, nga nazalaka place bato baza ba impoli te. Équipe nationale baza ba impoli. Te, nayebi te. Ah, Alain Ndele abengaka ngai Matika Songo Ibenge de la presse congolaise en ligne. Parce que nga moko Ibenge ngai yo, non nasali sélection te ya bato. Comment bomo benga na équipe nationale? Po Ibenge nde ngai. Mais ba petit na biso ba petit na na bato balimisa ata ba collègue mais ba petit oyo baza na mingi ba petit neti Cynthia Kapash. Cynthia Kapash petit na ngai nani. Ata basangani bango nyonso moto age na ngai aza te. Donc pour le moment na calendrier na ngai nazoyeba ba Kardashian, les Kardashian nazomona bango baza wana Fifi Siwa, Joseph Achako, Grace Temo, Christelle Kabeya, Baking Quick, Gleur Olangi, la valeur sûre de la presse congolaise, la plus intelligente de la presse congolaise en ligne. C'est Gleur Olangi parmi des femmes. Kala mingi te na bakisi susu Aigle Jaune. Lams, mwana wana na bomoni ete na bimisi ye sikoyo. Malongo malongo tia na fond abunda, c'est que vous préparez déjà bien. Te na préparé. Nga na ba munitions, nga na ba munitions sila ta. Nga na ba munitions mosusu na na charge, na na beta te na ba makofi mosusu bo esali ba 72 eza na kati ya valise na ebimi te. Na pe na biloko mosusu bapesi nga pe ya sika, nanu pe nasaleli yango te. Soki ozoluka Eza na sachet. Eza na sachet na osalela nani? Parce que moto aliba beto na osalela ye bato bamona nga mabe, mais en tout cas faut nasalela yango. Bamona wana machette wana. Oui, C'est technique. Machette wana nazongisa kanda Brigade Sarbati. Par rapport fallait na réclamer les sang qui était tombé en bas. Tu vois, qui avait tombé en bas, il fallait na récupérer yango na sens na ngai, na récupérer yango na benda yango na tombola yango na élever yango lisusu. Yo kota ngo na moment nini? R ba clash ya ki entre bato héritier na bato oyo yo koti wana obimi makambo ya brigade. Te wana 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 nga naza moment nini olobi wana? Kina nga bien. Polémique, hein? Kinga bien. Oyebi ke yo moto polémique? Non, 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 même pas. Toujours, toujours réfléchir kaka. Na se présentera na temps où na lingi na se présenter. Na temps où naza besoin de se présenter te, te, na se présenter te. Heure obimaki wana ezalaki ko makambo ya brigade te, ezalaki kaka yo oponaki moment. Ki pona récupérer eloko mona bongisaki ya brigade ça. À quel moment? Moment oyo omonaki wana. Bien machette na récupérer na mabele ya brigade. Ganga bima oyo nini? Na récupérer mabele ya brigade Sarabati na tie na poche, na beleli na pumba pona yo récupérer mabele oyo ensemble le roi de la forêt. Formateur pour na Congo so babi batanga ba formateur, ba tcha ba formateur quelque soit na monde ya média, quelque soit na monde ya musique nga ba ochanga. Ba ochanga na ligne ba oira, ba ochanga na ligne ba toto ba forma pour na former ba nebele. Tant na loba na former ba le cela veut ba na cela veut dire na parler na nga no koti. Parler wana kitso wana ovandi wana ba vanda se ba komaka ba kombo mais moto moto atika da ovandi mana olakisa excuse. Na olakisa nde ba simba micro na biso moni ba vanda bo ba tchaka makolo boye balobaka boye balobaka bo na zongiselo micro na na lakisa bo kata na loba formateur na format bongo na pesa mayele. Eza te ke nazwi petit mot boye nga na format bato mosusu ti na WhatsApp na former. Yo ke nango ata mwa de trois kombo pe ba oboya yango te oyo bayebi ke baleka par wana yo pe komisa bango. Bato ebele baleke pa na ngai, ba Fredy Akimbe baleke pa na ngai, ba Alvin Beya, ba Christelle Kabeya, Bekin Quick, ba Grace Temo, ba Josepha Chako, ba Karine Mokonzi, tout le monde a passé. Baza ebele. Yo Karine ndenge aolanda boye, ayebi ke yo oza coach na ye, akoboya yango te. Aboya, aboya te, andima, andima te. Nzambe nde ayebi. Na, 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 na besoin moto ya mokili andima nga te. Bolamu na ngai ewutaka epa Nzambe nde asalaka. Comprends? Lelo ba peya, lelo bato baolobela makambo ya ba car. Nga azala déjà na 3 cars. Et puis bayebi na tambola nango, na teka ba car na ngai. Na oke Maroc awa na ozonga, so na zongi, na peso eloko moko boye, mais na ngai na otambola nango te, Jonathan Mutando otambola nango. Donc, ba biloko wana, oh, bani, nazala, nazala danger depuis kala. Parce que différence, il y en a bango, moi je suis pas un journaliste de l'internet, toi animateur, il y a internet, non. Moi j'ai commencé la télé ici au Congo. Donc na bandi na ba TV ya awa, ba chaîne ya awa, mais opportunité, il y a, il y a ba l'art par rapport au net internet et ça, ils allaient été. Yango moyi na se décida qui na se lancer na carrière mosusu sur internet. Merci na yo Joe. Monique Yoza Bandala, c'est Paris. En tout cas, eza lokola tosali émission na Gare du Nord, na côté ya Champs-Élysées, pour que Paris 16e. To makambo na oloba oyebi yango te, pauvre, pauvre Jonathan. Na Villeneuve Saint-Georges. Donc je suis pas allé mais nayebi. Donc merci na Stella Kasongo la merveille et merci merci na Picho Pacho à Sotali Konko na Norvège. Merci na Aimé Bidosha autoroute. 12 appels manqués na pesi yo mbote, na pesi Papi Kabakiriku, na pesi Magui la verte. Mbote Maroc, on vient. Maroc et Joya et votre apaisement parce que Brigade Sarbati va frapper Boroyoka bolingi na bimisa uzi uzi na kobimisa uzi Boroyoka ba pelelelele Boroyoka alevanda nango tokende nango alevanda nango. Ah, da Boroyoka makambo eza ebele. En tout cas, si je parlais so nalobi mabe, je m'excuse na bato nyonso blessé bango bao mpe bamoni nalobi bien. En tout cas, merci. Matika Songo aza ennemi ya mutu te. Aza ennemi ya mutu te. Na bien, numéro na ngai, je pense que tout le monde ayebi yango. Oyo nyonso aza besoin benga, akoma, obenga esanga bien. Merci Matika Songo. Mesdames, Messieurs, on est pratiquement arrivé à la fin de cette émission. Le temps n'a fait sa grand merci à l'équipe technique où ils auront toujours wana au four et au moulin pour bino bozala servir de manière optimale, bozwa produit et malamu. Biso tokomi pratiquement na suka. Grand merci à vous tous qui nous suivez avec une attention particulière. Notre numéro est affiché là. Vous faites-nous parvenir vos suggestions, vos remarques et vos soutiens. En tout cas, seront les bienvenus. Tous parce que bino bozali. Grand merci na bino tout. Botala biso na monde entier. Mutu